Koyeba Mosala et Sala Keloko Moko Boyeba Langante Mobayemba, dimanche 19 février 2023, Maxi Agency et Ebaki, Nako premier Bayimboka Oyo Batalisi Bokeseni na ba domaine yandenge na ndenge na libako, ya mobangi na soirée de gala balengela ki na salle Adonic Center, izomi na commune ya Gomenengo Mokonzi Kinshasa, lokola Mosala bazali ko sala, na mambi matali botongi ya bandako, ba hôpitaux, ba école, ba hôtel pe misusu, ezotel sabilembo ya malamu na molongo, groupe King Construction GKC na Mokuse, ezanga kite na molongo, ya balorea, pe équipe ya entreprise ou ya construction et Mounsake Longi, na bokambami ya directeur général ya GKC, ingénieur Patrick Mbumbudi, Moloulou et Bandaki, na ba activité ya lolenge et belenda kisa, humour, mabina, ballet, pe défilé de mode sima, mokambi ya Maxi Agency Docteur Berry Mutombo, azoki maloba, pona kotalisa, motuya ya Moloulou oyo, pe ebaki na konkouraje ba eba longi, ya komatisa lisusu mosala, ngonga eyaki, pona kozongisa na ba lauréat, ba brevet de mérite, oyo ezalaki, na ba domaine ndakisa, politique, créativité, santé sociale, pe na kategori ya entrepreneuriat, groupe King Construction, nde longaki, loko la meilleure société à construction, na école au Congo démocratique, wapi priye pesamaki, na ingénieur Patrick Mbumbudi, elongo na équipe na Imo Bimba, na Suka ya Moloulou, directeur général ya GKC Atelsaki Esengo, ya kolonga brevet oyo etalisi, mbuma ya malamu ya Mosala azali kosala, pe ya pesaki longonya, na basali nyonso ya groupe King Construction. Ou impressionné peut ali Esengo mingi, parce que agence oyo ezali renommé na mbo kanabiso, et yebi ko sala ba recherche ba fouiller pour biso tebi bangote mbala liboso ba fouiller ba moni misala toujours sala na Congo na service toujours rendre na nation na biso yanga ba pesi biso diplôme de mérite o ya honneur ya GKC et ba tozane se ngoma kasi groupe mo bimane to teleni banana équipe dirigeant ba ingénieur architecte corps de métier. Tout travaux vraiment tous ces pays nango pe nzambe ajalokon tozali groupe King Construction GKC en site tozali entreprise ozali basé à na pays na biso Congo tozali pona kusunga bande ko na biso o na diaspora pe ba congolais o ba na Kinshasa pona ko rendre bango service ya kotonga construction ya qualité mais ya moindre coût ba nyonso o bazolanda biso na na ngonga oyo baoba na posa to sunga bango na service a GKC ba contacter biso na ngambu na ye chef ya collège ya architecte héritier Kimbimbi apesa ki matondi na ba client bonso basala ka bango confiance pe tel ce qui était ba ibanso bazali na rêve ya kotonga ba pousa na pene ya groupe King Construction ou peut ta confiance na congolais a gérer finance na yo comme na na bite au Rwanda pour na tenter au Rwanda ko et da facilité toujours mon agno Congolais, tout simplement, aidé, abandonné par rapport à ton comportement. Il y a des gens qui ont confiance, mais ils ont confiance. Si tout ça va, mais la prochaine fois, si on a un niveau de trophée, ou un prix, ou un mérite, ou en tout cas, on a plus vraiment merci, ma casse. Docteur Berry Mutombo, Mokambi Maxi Agency. Abeta ki sete na kosenga apui po soutien ya mbula matadi pe ya benga ki bango ya komonisa ka elongi na milulu ya lolenge oyo. Encouragement d'abord na bandeko bazu ba pri na poko alelo na gouvernement tozo senga ba accompagner biso pe na ba autorité tam tozo pe sa bango ba invitation bazala na milulu ki ba réclamation ya ba lauréat na poko alelo soki bazali e pe sa pe po alelo ko tozali ko sala. Oui ba ete na suka ba lauréat basangana ki pona photo souvenir tulubi tibokoyoka.